Voilà pourquoi nous t'adorons. Adore le Seigneur. Adore le Seigneur là où tu es. Dis à notre Dieu que tu l'aimes beaucoup. Papa, nous t'aimons. Papa, nous t'adorons. Papa, nous t'aimons. Papa, nous t'adorons. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Nous adorons ton Saint-Nom. Nous adorons ton Saint-Nom, Jésus. Il y a pas de dieu cometo moko te akokani na yo yo ndo ozali nzambe yonde ezali mokonzi yo ndo ezali mobikisi oh yawe lokumu na nkembo ezonga epai na yo lokumu na nkembo Et et Papa. Kombonayo. Kombonayo, Seigneur. Tu es notre Dieu. Tu es notre Sauveur. Tu es notre Seigneur. Voilà pourquoi nous t'adorons, oh Dieu. Nous t'adorons, nous t'adorons, Papa. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Tous les dieux des nations sont de morceaux de bois. Tous les dieux des nations sont de morceaux de bois. Nous t'adorons, Jésus. Nous glorifions ton Saint-Nom. Nous glorifions ton nom. Tu es le Dieu vivant d'Israël. Tu es le Dieu vivant d'Israël. Oh gloire, gloire, gloire et honneur à toi, Jésus. Tu es notre délivrance. Tu es notre vie. Tu es notre Seigneur. Tu es notre Sauveur. Oui, mon frère, mes bien-aimés. Toko misa si biso. Because we are breathing, u of the love of god c'est pourquoi o kokendena kokomisa ye lisusu o koloba merci seigneur pour la vie pour la grâce de la vie que jai merci seigneur pona respiration onazanango kumisa ye kumisa ye par le nom puissant de jesus o yahwe toza kokomisa yo lisusu toza kotombola kombona yo seigneur pouracette grâce de la vie oza nango pour acete grâce de la vie ke toza nango toza kokumisa kombo na yo segneur parceque yo nde ozopesa biso bomoi yo nde ozo pesa biso vie yo nde ozo pesa biso bomoi yo nde ozopesa biso vie Tu es notre vie. Tu es notre vie. C'est toi qui nous fait vivre. C'est toi qui nous fait vivre, papa. Voilà pourquoi nous t'adorons. Parce qu'il n'y a pas de Dieu comme toi. Il n'y a pas de Seigneur comme toi. On ne peut pas, pas, pas vivre nous-mêmes. Mais c'est grâce à toi que nous sommes en vie. Grâce à toi, Yahweh, que nous respirons. Nous avons la vie par ta grande bonté. Nous avons la vie par ta grande bonté. Nous avons la vie par ta grande bonté, ô oh Seigneur, le Dieu des esprits des hommes, le Dieu des esprits de prophètes, le Dieu créateur du ciel et de la terre. Oh alléluia, à toi agneau de Dieu. Alléluia, à toi agneau de Dieu. La vie que nous avons c'est une vie miraculeuse par ton nom en ce moment de quoi bel et la molyomo santou bisekosali sur ta vie au co bel et la sur ta maison au bel et la mousse et dans tout ce que tu fais n'a ma cambo sala, sous salat guidance ya le saint esprit les guidances et les saint esprits surtout dans la période de la fin de l'année où il y a beaucoup de combats spirituels mais il y a les saints esprits pour a guider biso pendant tout le temps pendant tout le moment toko sambela au puissant de jésus oh Yahweh papa nous sommes en train d'invoquer ton Saint-Esprit. Yahweh Papa, nous sommes en train d'invoquer ton Saint-Esprit, ô oh Seigneur. Que ton esprit vienne sur nous. moli Santo. Yaka Likolo Yamitu Nabisu. Papa, Esprit du Seigneur, viens sur nos têtes. Yako Kambabiso, Yako Kambabiso, Seigneur, on ne peut rien faire sans toi, Esprit du Seigneur. On ne peut rien faire sans toi, Esprit de notre Dieu. Voilà pourquoi nous sommes en train de t'invoquer. Voilà pourquoi nous sommes en train de t'invoquer. Esprit du Seigneur, viens nous conduire. Esprit du Seigneur, viens nous conduire. Esprit du Seigneur, viens nous, nous conduire. Il n'y a rien qu'on peut faire sans toi. Il n'y a rien. Qu'on peut faire sans ton, ta guidance, il y a rien qu'on peut faire sans toi, spécialement à cette fin de l'année où le ténèbre veut dominer la terre. Nous demandons ta guidance, nous demandons ta guidance au Esprit du Seigneur. Moli momo santo, moli moya papa, ya kamba biso, ya kaka biso, ya kaka tambola na biso et longo, la kisa biso nzela, la kisa biso nzela, moli mo ya akisa bisonzela biso banana yo tosa ko belela lelo tosa ko belela yo lelo yahweyahweyahwe esprit du seigneur decend sur nous esprit du seigneur descend sur nous esprit du seigneur descend sur nous par le nom puissante de jesus oui toko kene na toko sambela toko continuer ko sambela au nom du segneur jesus-christ na toko senga ke l'esprit le, du seigneur puisse nous remplir parce que quand tu es rempli du Saint Esprit osana makasi munguna na nayo akokiko ko zala jamais parce que le Saint Esprit en toi c'est la force pour bouger les montagnes alors on va prier T'oko sambela, la sambela yebisa moli mosanto ya papa et tondi sama na moli mosanto et kotana katina yo et kotana katamotema na yo et kotana katia Am nayo, ekotana Nakatia zotona yo, Nakatia Servo nayo, Nakatia Makanisi nayo, même na yo, même na, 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 na bokona yo, bisi kanyo so kende. Au marché rempli par le Saint-Esprit, prions au nom puissant de Jésus. au Esprit du Seigneur, Esprit du Seigneur, nous t'invitons, remplis-nous, remplis-nous, Esprit du Seigneur, Esprit de la lumière de Dieu, remplis-nous, remplis-nous par le nom puissant de Jésus, esprit du Seigneur, remplis-nous par les puissant de Jésus. Remplis-nous par les puissant de Jésus. Oh nous t'invitons papa. Nous t'invitons papa. Nous t'invitons papa. Viens nous remplir. Viens remplir nos vies. Viens remplir nos vies par le nom puissant de Jésus. Viens remplir nos vies par les nom puissant. Oh yes Lord. Feel us by your power, feel us by your power, feel us, Holy Spirit, by your holy power, feel us, Holy Spirit, by your holy power, feel us, Holy Spirit, by your holy power, by your holy power, by your holy power, by your holy power, Holy Ghost, feel alive one more time, one more time, one more time, feel alive one more time. Time, Holy Ghost the power, Holy Ghost power, Holy Ghost power. Come upon someone today. Holy Ghost power, come upon someone today. Holy Ghost power, come and change a life today. Oh, we believe you, we believe you, we believe you in the mighty name of Jesus. We believe you, Holy Spirit. We believe you Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Oh yes, we believe you, we believe you, we believe you. Holy Spirit, we believe you. Holy Spirit, we believe you today by the powerful name of Jesus. Amen. Amen. Oui, nous allons partager, je crois pour même à uh, 15 minutes uh, et puis to continue la prière na biso. L'autre on va partager sur un sujet un peu très important. Euh na na Katia Chat. Uh, j'envoie les écritures Chat. Uh, to on va partager sur uh, uh, on va partager un peu sur uh, uh, la douleur qui se trouve dans le cœur. tokopartager sur la douleur quie qui se cache dans le cœur douleur oyo e koki ko troubler moutou qui eseke même biso moko tokoki ko contrôler te alors l'écriture ezana tindi tous les écritures euh, tou en français na anglais tokosambela na kobanda na écriture ya ya na kobanda na nani psme 143 n no, ps43 psme 1473 ezo 147, lobanabiso bibla elobike n bteounde He hell the broken hearted and band up the wound He na Uh, afrançais balobi il guérint cex qui ont le cœur brisé et ils ponse leur blessure alors toko attaquer ba blessure intérieure lelo ba blessure oyo esa na kati ya mitema alors ce qui est très difficile avec le blessure intérieur blessure qui sont dans le cœur blessure qui sont na kati ya ame oyo esa le premier cas difficile nango ei ce son des blessures que tu ne peux pas voir blessure oyo oh, eza na kati ya motema motu okoki oh, komona yango te alors parcque okoki oh, komona yango te yango nde esalaka ke bablessure wana ezalaka très dificile mpona kod'abord ko, ko guérir yango na mpo na kogérer yango parceque si quelqu'un aza blessé à l'intérieur soki moto aza na blessure na kati yaâme na ye Ako ki okio zala, bo kouten seka. Mais oye bite ke moutou, oyo azo, azo seki sa wana, o azo seki sa yo. Na motema na ye, ezana douleur mo kao sakanate. De oyo dadi, tozo tanga basol bake, il, nzambesikoyo, et c'est lui qui guérit des cœurs qui sont brisés. Nzambe aza oyo a, a guérisaka, le blessure qui sont à l'intérieur. Alors, plusieurs fois, omona mona Asalaki bazaki na kamera de nayé bazako comme la vie passe au bazaki na club bazaki o passe là où on peut être na école tout ce qui peut se passer mais mouto na zongi zo ndi na ndako tango ki pa nayé aké à ami bomi aké a commit suicide et puis ba komi ba tozo ka on va ah mais yé tango tozo ki nayé makamono se la qui bien abanda ki ko seka abando beti la biso ma solo tozo seka mais comment ça se fait que

douleur oezana kati ce n'est pas visible na misu ya bo o futalika bozo mona mutu azana douleur impossible Bozo bozolandami frères mes bien-aimés douleur ya kati parce que mona nakaté et kozakasiko beaucoup de dégâts parce que muto yebi ki douleur nanga bozo mona alors je peux tout faire

eza badouleur ebele ya badouleur oyo ezala na kati ya motema moto alors tango nazoloba motéma c'est le même mot qon utilise aussi pour le cœur le, le même mot pour l'âme le même mot pour l'intérieur donc cest le même mot quon utilise même dans la bible bautilizaka yango interchangeablement ça veut dire quoi que tango moto aza na douleur ya kati parce que ozomona yango te okoeba jepe t je peu etre, pe etre entrai de pleur oza na motobozsea bo, bozoseka ntango azongi epa na bango na mbeto azokoka olala te butu mobimba alalaki te mai lobi ntango bokutana na ye azobete yo masolo mpe ezosekisa yo alors na kati ya baka wana

ete akei abibomi mpe mutu aza na ubakompani na ye ezosala mbongo bakompani na ye eza kosala mbongo akosakana te mai eloko wana ekoki te kotushe ye po te azala gerry mutu lokola michael jackson mutu lokola witney woston keskisefeke mutu vraimant ke avandaka boye banzembo na ye ezobeta mokili mobimba mbongo ezokota mai azokoka kolalate coment asfeke motu vraimen oza na mbongo makambo nyonso eza bien oza na vila ya kosakana te mai ozokoka kolala te ozokoka koseka te po esengo eya moto ye wana ake azwi cocaine mm, abendi mpo na nini po kimia moko boye ezala cest du kui cest du na bapene moko souffrance moko oyo okoki korepare te avec demain impossible po ozomona yango te nani sokozomona douleur oyo adam na eve bazalaka nango mokolo oyo balyaka fruit epui bamimonike baza nu okocomprendre ete eza douleur moko tu ne peux pas calculer tellement kue douleur spécialement douleur wana oui douleur ya souffrance intérieure esalakake moutu ase cache moutu ase bomba moutu la véritable personne ake amibombi ozosulola na moutu boye mei ye motu wanaaza sesekisefeke tozwa yango epai papa na biso adam na eve baza na duleur ke bauti kosumuka baza na duleur bilamba na bango eza lisusu te baseretrouve nu motu azalaki couvert na gloire epui atali boye aza lisusu na bilamba te esalaki ke bakomaki na duleur moko mai duler wana ezalaki interier mai siko po bátelema liboso ya nzambe oyo ko akokaki kogerir bango bakei kobatama bozolanda motu aza na duler Ole atika liboso enzambe ouakiko, parce que c'est Dieu qui a créé Adam. C'est Dieu qui a créé Eve. Ole bat tellement liboso naye pour guérir bango ke papa, yondo mtoke la kibiso talaka to baby si. Non, ba ke ko bata malisousu nasima yanzete. Bazui, ba feu, ba luki ba matiti, ba lati, moutu, azola ta matiti. Maintenant, parce que basaki na douleur, ceux qui moutu. surtout badouleur oyo ya intérieur mingi ebandaka na bomwana ya moto parceque tango moto aza nano mwana aza kokoka koseprotege te mwana selo ba informatio scientifique mwana nyonso abandaka komemorize makambo a ko partir ya t mois mwana, mwana nyonso memoire ya mwana efonktionaka a partir ya t mois soki mwana aza na kati ya libumu ya mam ye aa ikoeaam mwana akanisaka ke papa aza kobeta nde ye parseke panda bitumba wana soki papa abeti mama mabe ekoki kokoze ke mwana wana akufa sa vet dire que papa na mama ntango azo bunda wana na ndako mwana soki aza na libumu akanisaka ke baza kobunda bazobeta nde ye alor soki papa azobeta mama angopandake mwana aza na kati ya libumu mwana azokanisaki bato oyo balingi ngai te yango bazobeta ngai alors esalakake mwana aza kose sentir rejete tango moto azosisenti rejeté ekozaka douler na kati ya âme ekozaka déshirure na kati ya motema toparlaka ngo facilement na kati ya uh, bolingo ya mwasi na mobali soki baboyani ces facil yabiso tolobake heart broken oh his oeo ebro y art wana eza facile akomonango eloko wana ezal kaka na bolingo te brken hat eza kaka na bolingo te brke hart ezala soki papa nabino pe alingakayo te mwana oki ozala na broken heart soki mama na bino alingaka yo te mwana ozaa na broken heart nde wana moto azo soufrir na soufrance ya rejectio ozyoka mwanaazbaaepa na biso nga balingaka ngai te oyalobepa oh, na biopapnndebodeboebsobpkanai pona nini ezali rejection ntango moto baza korejete ye na kati ya bolingo na kati ya fami eza koya lokola nani baflèshe eza koya lokola bambata eza koya lokola souffrance eza lokola bazobeta motu eza souffrance moto azoyoka yango alors motu oyo aza rejete okokutana na ye boboseki boseki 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 soufrance wana okoyeba yango jamai yango wana ndea biloyo totangi na 13 Uh, obalobike il the broken hearted mousalaya nzambe eyaka eh, mpo ageri ba broken hearted parceke ba broken heart ezali alors na, na psome 3 2 balobi na, balobi nin na pso3 uh, uh, 2 natangi balobike moto um, uh, azoele azlobike ow log must i take you counsel in my soul and, uh, and have sorro in, in my heart, How long, how long eza moto aza kolela aza kolela azolobake aza na soro na motema na ye azali na na nini aza na souffrance na kati ya motema na ye mpo na nini baenemi na ye baza kotriomfe ba atake ya enemi mpe esalaka mosala wana kepandake moto aza atake par nemi eblesaka et blessa Alors parce que l'ennemi a yebi, que ceux so qui a blessé yo. Oko qui m'a même na dans la présence de Dieu, alors a ko blessé yo. C'est un exemple, il y a Adam eve. A et eve Mutu a blessé bango ezande Satan. Aya vraiment ali solo à a a salit kebali bali a fruit, alors a a, a dérangé Mutu na bango. Menna bazalaki dérange par satan dérangement wana blessure wana esalike moto akimi présence ya nzambe ake kobatama alors soki moto akimi na présence ya nzambe ake kobatama ndenge wana c'est dificile mpo na nzambe agérir yo c est dificile soki oke na hôpital

r aigeasoigne yo yo oke obatamina yo tu ne seras pas guéri alors problème souffrance mosusu ekozaka nc badega oyoya metema ekozaka ezani bokotalake na éculture oyo yanani luc 6 19 21 na luc 6 19 21 bazbelusolo ke il y avait un homme qui était riche na moutu mosuszaki pauvre maistena les paves abandaki kovanda liboso ya ndako ya riche alors il était, il, il, na, il était blessé il avait des blessures maintenan parceque il était blessé il avait des blessures soki otangi na euh, na donc s totaka 21 parcee ezampe molai balobi ke uh, lazae bon uh, na 20balo uh, etisget was le eggae lazarous bazolobake lazae azalaki na bablesuraalaki na bablesur na vi naye azalakina bablesure ndenge avandaki libanda wana badog bambwa babandaki koya na bapota na ye wana baza kolashe baota na y Hoyo desko conséquence, ya tango mutu azana ba blessure. Soki ozana blessure e atiraka bamboua. Surtout spécialement ba blessure intérieure. Oza blessé à l'intérieur. D'abord soki mutu blessure à l'intérieur, yangondo oyaka muto liki oh, ngai na okenele susu wana na église, ba église na bi batonga ba tonga so, église wana ba lakate na okenele susu kuna pokuna balinga na oh siko motu aboyi kokende na église mpo alobike bolingo eza na église te alo ntango aboyi kokende église siko akende wapi akoseretureke aza na place moko oyo siko enemi aza na facilité ya ko atake vie na ye

pona nini cause wana ezalaka ke tango oza blessé ce qui blessure moko au guérir Yangote et pesaka accès munguna tango pla, tango ba do l'accès au bayaka ça veut dire que je suis blessé dans mon cœur naza blessé à l'intérieur i am i am broken in my soul then it become an access for the enemy to come and do more adam bayaka mbuma moko esalaki ke ntango sikoyo bakimaki liboso ya nzambe bake kobatama na nsima nzete wana satan atikaki bango teke o oh, naleaki bango fruit balya fruit esili seloyango mpe esili te ntango bazalaki na nsima nzete wana babatami azo yebisa bango ndenge boza bongo nzambe alingaya bino te adam ndenge oza wana motuna yo eza munene

tokosambela alors nayebi ke ebele na biso nou somes déjà gueri toza na bapota te yo oza na pota te mai sambela mpo na moninga oyo aza na pota yo oza na pota te sambela mpo na ndako na yo yo oza na pota te sambela mpo na mobali na yo yo oza na pota te sambela mpo na mwasi na yo sambela mpo na fami na yo bisika nyonso mongunda ayaki mpo na kodeshire al interieur la guerizo ya nzambe eya parceqe so otangi mpe na bibliea bazolobake mafuta ya molimo mosantu eyaka mpo na kobande baple eza kobande ko, uh, ko bablessure eza kobande baplace nyonso bapota ezalaki mpo na kogerir eza kobande eza kocouvrir ko pota mpo na kogerir yango ndepe ehel the broken are heart, and band up he ound alo tokosambela okoloba na nzambe oy yawe nzambe na ngai yo ndo ozali nzambe kigeri se t ledie kigeri banda kogerir vi na ngai banda kogerir via mwasi na ngai banda kogerir vi ya mobali na ngai banda kogerir via bana na biso banda kogerir banda kogerir senor na mafuta ya molimo mosamtu tosambela ono puissance de jesus open your mouth and start to pray sai to dhelo o oh my god you are the ila you are the one wyou can heal me you are the one you can heal me inside you are the one can, you can heal me inside Heal me inside the place where nobody can touch, the place where nobody can see. Oh, yes, every place where my heart has been broken today. I am praying to you today. I am praying to you. Oh, my God, heal me, heal me from every wound in my soul, every wound in my heart, every wound inside of me today. I bring all my wound, I also Saropete Ramanda Sendara O de Sheramaka From Mahanda Shedere Mosoko I refuse to hide myself I refuse to hide myself At the back of the bush At the back of a tree I refuse I bring myself in the open I bring myself in the open Bring yourself to the Lord In the open today Bring your baso rende Baso rende Baso rende Bring yourself in the open today. Say to him, Oh my God, I believe in the power of your healing. Oh my God, I believe in the Power around, around, Yes, the oil of the anointing can heal you today. The oil of the anointing can heal your house today. The oil of the anointing can heal, can heal your family today. Pray to the Lord. Let the oil, the oil of the anointing come on you. Upon every wound, upon every wound inside. La ronde Tell him, oh my God, where nobody can see, where nobody can see, where nobody can see, where my mama and my dad cannot see, you can see inside of me. You know my broken heart. You know my broken heart. Oh, yeah, bro you know the rejection i have suffered you know the rejection i have suffered oh i call to you tell him call upon him because he is a friend his name is jesus lo poté oh my god i call upon you Oh, you know my wounds. You know all my wounds by number. You know all my wounds by number. Oh, yeah, Every place you have been rejected, the Lord knows it. The Lord knows it. He want to heal you. He want to heal you. He want to heal you. Tell him, oh my God, heal me from inside, from the inside, the place where nobody else know. seta bisika oyo papa akoki kotushe te bisika oyo mama akoki kotushe te bisika oyo ndeko akoki kotushe te lelo ozosambela molimo ya nzambe molimo mosantu etushe yo etushe yo etushe yo etushe yo na gerizon ebanda na katinamotsemanayo guerison e banda nakatiya motsemanayo nakati ya, na na ya hamenayo na guerison e banda nabachaîne nyonso ea intérieure ilfaut et etikayo po guerison yazambeoktalelo so guerison yazambeokalelo so alintérieur de mon cœur lintérieur de mon cœur jappele jésus la guérison jappele jabra abrendeheabasaa aeabasaaaa Oh, Jesus, heal my broken heart. Heal my broken house. Heal my broken family. Heal me. Heal me. Heal me from inside. Bro, shekarabasenda, bronde de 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 Oh, my God. I believe in you. Oh, my God. I believe in you. The power of healing in the anointing. The power of In, linga, in the il f the anoting rebase karabanda yes okoyebisa nzambe okoyebisa papa papa tia mafuta mafuta na yo na likolo ya bapota bapota oyo nyonso eza la kati na ngai bapota oyo nyonso eza la kati ya fami na ngai bapota oyo nyonso ezotungisa vi na ngai lelo tia mafuta na yo yebisa ye papa tia mafuta na yo tia mafuta ngi nazalnageri lelo nalingi nazala na esengo lelo esengo yesengo ya lobiko ebima na motsema na ngai bisika nyonso bazokisaki ngai zambe na ngai yo gerir ngai yo basanda bashobara yo gerir ngai yebisaye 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 azali fidele zambe na biso azali fidele azali fidele aboshara basonde para mondeshe baramorombendeka il e fidele Jésus est fidèle, Jésus est fidèle, Jésus est fidèle. La monde chez karamose la la monde chez Karamo y a la bosse Karendé chez Karamanda. Oba londe chez Ndah, Obrinde chez Baraboso. Oh mon Dieu, guéris-moi mon Dieu de tous les plaies à l'intérieur. Guéris-moi mon Dieu de tous les plaisirs à l'intérieur. Guéris-moi mon Dieu, par les nom puissant de Jésus.

you can sey that nobody love me you yuyangonondo yoka mut azorobake nga mutalingakangay te bandaki bato baza kolingaye mazo bakenga moto alinganga te famil nanga balingaanga te badeko na nga balingaanga te eza demon mauvais esprit ya rejection yango na ozobengana ngo na vi na yo ozobengaango na ndako na yo bikei yo demoi ya rejection oza na pouvoir likolo yangai te oza na pouvoir likoloya motema na ngai te ozana pouvoir likolo ya âme na ngai te bima aunom de jésus bima abima na vie na yo abima na ndako na yo parle nom de jésus fongo na monokosambela benga na ye Benga na ye au nom puissant de Jésus oui ça y a témoin il y a réjection ozako la bible me dit car Dieu a tant aimé le monde Dieu même Dieu ne m'a pas rejeté alors yo des mots il y a réjection nazako pengana yona motema benga nazako pengana yona am nangai ozana bisika kuvanda te araboshikaraba na robeshela nazako buka ba chaîne il y a réjection nazako buka ba chaîne il y a réjection par le nom puissant de Jésus nazako buka ba chaîne réjection nazala kobuka yes bisika o nyonso bato ya mokili barejetaki yo ezali nzambe te ezali nzambe eza te parceque dieu a dit je le vous rejeterei jamais je le vous abandonerai jamais eza bato ya mokili nde baboyaki yo alors ekoki kozala na force likolo ya yo te parceque ce nest pas dieu yango nazoloba na esprit wana tika vi na ngai tika fami na ngai tika mwasi na ngai tika mobali na ngai

tikabana na ngai tikandako na biso yo rejection azana plaste yo rejection yes brise vachane ya rejection brise vachane ya rejection par le nom de jesus ratepo rendako rendasha romonte lake bobobbo bo, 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 bo. moto yamolimo mo samtu ezikisa vachane ya rejection moto yamolimomo santu ezikisa vachane yes au nom puissant de jesus bouka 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 ret yarectio buka ftereste ya rejection buka yango buka yango bisika nyonso esprit wana ezwa komibomba meme na eglise meme na eglise tozosambela mpo na bavi na biso tozosambela pe mpo na eglise na biso nom puissan de jésus tozosambela pe mpo na famili na biso om puissan de jésus esprit wana ezwa place ya komibomba te esprit wana ezwa place ya komibomba te par Le feu, le feu du Saint-Esprit. On -no est puissant de Jésus. On -no est puissant de Jésus. Deuxième esprit, toko bundi sana, toko bengana. Eza esprit y condamnation. Esprit y condamnation. Ceux qui m'utilise condamné. Yangwana mutuouba primo. Esprit y condamnation, il y a ma bi.

Alors je l'obana condamnation tu ne peux pas régner sur moi naza ko lier yo naza ko bois na moto kende na na libulu ya moto on au puissant de Jésus prie avec mon honneur de Jésus Parle le nom puissant de Jésus toza ko lier esprit ya condamnation toza ko lier esprit ya condamnation na katia ba fina biso toza ko lier yango na katia ba fami na biso toza ko lier yango na katia baglise na biso toza rashindaabo toza ko lier yango toza ko lier honneur sande jésus toza kobuka bachaîne nyonso ya condamnation toza kobuka bachaîne nyonso ya condamnation chaîne nyonso oyo ekondanaki bamitema na biso ke etikala ya kozoka lelo toza kobuka yango chaîne nyonso oyo ekondanaki mitema na biso ezala kosouffrir ba âme na biso ebanda kolela lelo toza kobuka bachaîne nyonso toza kobuka bachaîne nyonso onopisande jésus toza kobuka au no de jésus a no de jésus o shkaa mamda shiara maramodo moto yanzambe buka bafortereste nyonso ya condamnation buka rasenda romenda romenda ilnya pas de condamnation pour ceu qui sont en jesus il nya pas de condamnation brode shikara moto yanzambe buka bandako nyonso ya condamnation baprizon nyonso ya condamnation ezika a nom puissant de jesus ezika ya nzambe zikisa yango zi obrondeshe karabanda baprisonnyoso yy bachaîne ya condamnation ezwa moto bachaîne ya condamnation ezwa moto bachaîne ya condamnation ezwa moto brechatabo Ré matambarabo, renda Shakaraba, bachena y a condamnation ezika, bachena y a condamnation ezika, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, bachena y a condamnation ezika, liberté sur condamnation, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus, par les noms puissants de Jésus, par les noms puissants de Jésus, Eh, avec sa esprit moko ezomonana eza esprit ya lukuta ya munguna mpo munguna akoki koya akosi yo mutu soki azolobaki ngai na famili na biso mutu alinganga azalaka te eza lukuta mei siko lukuta azwi yango wapi eza nyoka ndai ekoyebisa ye makambo wana ozomona mwasi vraiman azolobaki o oh, mobali na nga alinganga te euti wapi e, munguna aza koyebisa ye babiloko wana na babiloko babilo wana ekza omoni bato badivorce mpo nanini oyo jour wana alambelaki nga te mpo alingaka nga te ma moto alambeli ye penda 20 as mai mpo jour moko alambelaki ete libala esili nini eza un e mauvais esprit ya mensonge mavais esprit esprit oyo oyebisaki makambo na ve ke zambe alingaka yo te yango na alobi olia fruit oyo te yang wana ozalobake yo munguna okokosa ngai te okokosa ngai te par le nom puissence de jésus lukuta nyonso ya munguna oyo ekotaki na matoi na ngai nazotumbango lokuta nyonso ya munguna oyo ekotaki na serveau na ngai nazokotumbango banda kobebisa lokuta nyonso oyoka lukuta nyonso oyo munguna ayebisaki yo sur yo oza koblie yango ozolongola ngo na serveau na yo oza kobengana ngo ozolia ngo ozo bwaka les mensonge l esprit du menteur l'esprit du menter evanda likoló na yo te pissa de jesus oh toza kobebisa nyonso ya lukuta nyonso bracha moto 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 retembo rakando romoto toza kobebisa lukuta nyonso ya monguna oyo alobaki na bavi na biso toza kozikisa yango lukuta ya monguna oyo alobi na kati ya bafami na biso toza kozikisa yango toza kozikisa yango paleno larando sinda rende paleno pwissa de jesus paleno pwisa Jezu, lukuta nyonso munguna atiaki na servo na ngai nazazikisa lukuta nyonso munguna atiaki na kati ya motema na ngai naza kozikisa lukuta nyonso munguna atiaki na kati ya ame na ngai naza kozikisa ezika ezika ono puissane de jésus bafotereste nyonso ya lukuta bafotereste nyonso ya lukuta oyo enemi aplante na kati ya vie na ngai ekwea ono de jésus kweisa yango nyonso oyo munguna alobaki yo ayebisaki yo sur yo ekwea ekwea a nom puissance de jésus tu es le bien aime de dieu tu es aime par dieu tu es aime par dieu nzambe alingi yo mingi mpo na koprouve ke nzambe alingi yo mwana na ye akufelaki yo na ekulusu atangaki makila na ekulusu mpo na koprouve yo ke nzambe alingi yo alors lokuta monene ya satana ekotelema te ekotelema te loba pasleno puissan de jésus eza na motu moko akoloba lesa le san de jésus makila na yesu sokola servo na ngai lokuta nyonso ya satana elongwa na serve na ngai o le san de jésus sokola motema na ngai yebisa yesu e Asoko la motema na yo avec le son Avec le son Lukouta so oba wwaka kina motemana yo. E l'ongwa. E kima. puissant puissant Jésus. Parce que tu es le bien-aimé de Dieu. Parce que Osamwana Zambe. Zambé alingio Mingi. Zambe alingio Mingi. A a parce que Alingio a Mingi. Ako salaba miracle na yo. Parce que Aligno a Mingi. Ako fongole na yo ba porte. Parce que alingio mingi. Ako tombo la yo. Parce que alingio mingi. C'est la parole de Dieu qui nous dit par Dieu ta aimé le monde l'amour de Dieu est éternel alors mensonge nakata cerveau ya bananzambe lelo toza tout, toza pikola picola yango toza ko picola yango toza picola yango parce que la bible me dit tout est arbre que mon père n'a pas semé sera déraciné to taku kare ta poromena déraciné déraciné par les noms puissants de Jésus paleno puissa de jésus o oh, alleluya o oh, gloire a diou namoni osambeli makasi lelo namoni ndenge moto ya nzambe eza kopela na motema ya motu moko lelo alors larachinedarabondo tokokontinua kosambela ko na moma oyo kodeklare esengo na kati ya motema na yo On peut déclarer la joie dans ton cœur. On peut déclarer que tu es aimé, tu es aimé par Dieu, tu es aimé par Dieu. Zambè corrigé théo jamais. Banda on déclaré bolingo bolingo manayo déclarer que tu es aimé par Dieu, tu es aimé par Dieu. Dieu c'est ton papa. Tu es enfant de Dieu. Tu es aimé par Dieu. Bolingo et continue. Mote manayo, bolingo zambe et on di namote manayo. Qu'est-ce que l'homme peut te faire? Qu'est-ce que l'homme peut te faire? Zambe alingyo mingi, zambe alingyo mingi. Alléluia, alléluia, alléluia. bolingo zambe et moto ya molimo mo na kati ya mote manayo. Déclare la joie du Saint-Esprit, la joie, yes, bisika oyo spen. Souffrance et Zalaki Bissi amertume et Zalaki Lelo déclarer la joie du Saint-Esprit la joie de Jésus on autres déclarer à mon amour yo, ozo on déclarer à mon na yo, on se déclarer à mon à la chateau à la joie du Saint-Esprit parce que la joie du Saint-Esprit est co briser ma chaîne tant qu'on se so déclarer la joie tant so a la Robesh Karamo la joie, la guérison dans le cœur, la guérison dans l'âme, la guérison à l'intérieur. Bissika baregeta ki Bango moko bako milela. Bissikaba boyaki bako lela. Parce que Dieu a Ponio. Ozali choisi par Dieu. osali choisi par Dieu. Ozali mwanaya zambé, Ozali ya bilaka. Ozali ya prom. me ozali moina ya victoire ozali moana ya muinda alleluya moname beni l'éternel moname Bénis l'Éternel parce que je suis guéri à l'intérieur. Il y a quelqu'un qui est guéri ce soir. Déclaré Ango, Quel miracle tu as fait pour moi? Quel miracle tu as fait pour ma famille? Quel miracle tu as fait pour ma maison? Père te Ramonde, Là où il y avait les déchirures, toi tu as guéri. Mm. oh alleluia alleluia Tu m'as guéri, Jésus. Comme il fallait. banaye, merci, Seigneur Jésus. Tu m'as guéri. Oh, place n'a pas de canisa. Que pota oe y a mouté meko silate. Les lots, grâce na yo. Les lots, la kisinga faveur na yo. Au guérir ngay. Na beléli komoyan zambe. Zambe ayoki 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 a yo ki langa langay, Na a guérir ngay. Alléluia, alléluia. Les anges de Dieu. sont autour de ceux qui les crainent alleluia mosantu nzambe abasantu oto tondi yo nzambe na biso notre dieu est fidèl notre dieu et fidèle omandechendaborende notre dieu est fidèl alleluia m mm. ba chaîne oya kolela o yesus aboukile lo e quozonga le susu tena vi na yo Ba, mutu oyo akokedi kolokota bachane oyo po azongisango likola motema na yo bachane yango ekokanga ye moko mpona libela na libela na libela au no de jésus gerizo oyo nzambe atie na motema na yo lelo oyo gerizo nzambe akitisi na ame na yo lelo eza mpo na libela na libela naza kodeklare esengo na kati ya motema ya motu moko lelo esengo oyo ekokontinue ekofuluka ekofulukaekou Eko ekokoma mai muné ne par le nom puissant de Jésus ezana mutu o ya kokaka et e sengona yote par le nom puissant de Jésus Oko oko seka, okoseka okosepela okoseka miracles et ekolanda yo pendant que ozako manifester e sengo ya Jésus ya molimo mo na bomo inayo et les miracles du Seigneur vont accompagner ta vie par le nom puissant de Jésus merci Seigneur Jésus Christ awi napesi liloba nadadi akopesa biso anoncema na akocloturer prière na biso apokwa ya lelo amenamen